Aigle ya suka Aigle atrouva soli atrouva soli mpo bolamu na yo etondi ngai ebele na motema. Biso basali ya Nzambe tokimaka Est, tozobanga poison, tozobanga ba guerre, mais yo Dicap la merveille, soki oyoki makambo eza na Est, minute ya kotanga akitaka te, akiti na Est, ba mama bazolela soki Dicap la merveille te. Musicien boye nga nakozwa ye wapi? Oyo akotelemela Dicap la merveille, façon nakopakolela ye akolapa. Papa, pardon, kotinga nga na victoire te urgence petite soeur nanga aza gravement malade baozela nga naketika bango mbongo na victoire victoire kaka victoire ah tu es bien habillé hein? Tourne un peu comme ça. Tu Viens ici, viens ici. Yo tellement tellement le rétroviseur. Ih, bongeti. Bakali baso. Azala no chance. Azala. Pesanga mbongo boni boye sia osesama seki opianga mbongo nini yango boye sia nameme na victoire et puis tokomi victoire te ozolobela nga kela pesa mbongo papa malembe malembe kasi problème ezali tonton nga na nanga tie Oui, okay. Le dimanche. Oh. Papa azinga lobi na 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 metro. Lobi yaki samedi. Azinga de 20h. Oh non maman, na moni yo, euh, kitoko. Tout ça bana bana ki ameli 4 soins complet. Ah papa tika papa. Azinga butu butu butu. Dimanche, na 12h a libéré nga. Pardon, s'il te plaît. Mère, mère, pardon, petit kitoko. Papa, problème ni. Nga bon, nayebi te mais nga naza mwana lemba. Okay. Komona ndenge olati boye, naomona rombo tunani. Mwana mwasi oyo nga na vola ah. papa tikanga na victoire leki na ngazombela nga komela koyiblat eza nature na ngai tokomi victoire te aloba kitanga kitanga emoni ndeko na ngai mbala mona pesa mbongo ah, papa malembe bajeu bino bosala yango fort ah. bino bato bamituka pesa ye mbongo esa fo bato batondi esa bien pesela mama malembe te kokela papa yoka abeti na autant oyebi nga te naza agent de l'ordre. Mais ça tombe bien, ça tombe bien. C'est bien. Papa, ça tombe bien. Nga nayaki na ndako mpo mwasi oyo abitidi afana bima nabeta nkoi mpo naomona mokili lisu moko. Et toi tu conduis, tu prends de la bière. Mais c'est interdit. C'est interdit, monsieur. Tu, tu es au volant, tu prends de la bière. C'est interdit. Namelaka masanga te. Namelaka koi black mpo na kokanisa igota nzambe. Toza na lemba. Ah donc yo po oye na lemba okanisa igota nzambe mpo na koi black. Loba na mokonzi obimi na mwana opesi mbongo. Démarrer camion. Camion na tongo te. Ekati. Na force ka epeli. Nabima boye mwana mwasi azobanga ke tikanga na victoire leki na ngai azobela tokomi victoire te oyo akita akita ekomi ngai na bimeli napesi mbongo papa papa ngai na chelsea nabulisaka lobi naki na metro baki samedi ya dimanche naki na metro ma belle terre nakuta na tata oyo ameli 4 heures ya koi black ayesi na tanti nde namoni yo boye basepene fo nalala na yo ok mbongo na nga eya 300 dollars oh pas de problème tote tolali na ye ekomi na tonga papa ngai na makambo na ye eza ndeni napesi eloko nango apesi nga mbei nga akei oyo te tanti namona batendresse nzoto na elembalemba na raisonne ngai tozala sela te repasele nga na repasele bilamba na ye nyonso tu alati oyo na bakisele mbongo ti 12 heures akitanga na mpe mbongo. mbongo te nalio na kasi naloba te, nga na mwa lemba parce makambo tosalami na komi na nga peti oyo nayebi ye te. Me komona nga na papa nde baobendana bango, me betirement namona ndenge pere sikoyo wana badesert asali peti oyo, peti oyo mwasi nga na yanke. Excuse, mokonzi. Liyoka papa, o voiture na yo. Motuka bakisa karo. Tokota, tokende bureau. Ça tombe bien, ça tombe bien, ça tombe bien. Mokonzi, naye kocomprendre na Congo, kosunga eza mabe. Soki omoni mwana mwasi atelisi suki lokola masasa mba nkoi.